Kaka ndenge ngai nalobaka na bino, merci ya trop. Eza JFM Service, toza en plein boulot, toza en plein boulot, tozosala bar 32, yango tozocharge na na kati ya conteneur. Moka ndenge tolobaka na bino, nde toproteja biloko ya bato. Oyo eza motuka euti Suisse, protege yango mpo na bar 32. Yango nazosenga na bino bopesa nga confiance, baoyo nyonso Batie na biloko na bango nanu te na ba agence et que azo kende vacances na mois d'août. JFM service azo porter garant. JFM service azo porter garant que pesa biso biloko oyo toko charger le 10 juillet, plus tard le 10 août, ekozala na kati ya Kin. Oyo nyonso akokende vacances na mois d'août, benga JFM service, tokozwa biloko na bino. Lelo oyo toza le 22, toza na koclôturer bar 32. Tala preuve yango, toza na kati ya mosala, eza JFM service, agence oyo ya bino. Tosengi bana Suède, bana ya Suisse, bana Danemark, bana Bundes, bana France, surtout France kutu boyebi mikolo confiance ya makasi na bato ya France, ile de pa ile parisienne wana tuna na confiance na bino. En tout cas nasepeli mpe na confiance bopesi nga. Yango tozosenga partout oyo agence ya JFM service ali na minute oyo, tobandi kozwa biloko ya bar 33 oyo ekokoma na début août. Oyo nyonso aza biloko na ye, abenga biso mpo na tomema biloko wana. Nakopesa so message ya esengo susu kaka na kati ya JFM service, bar 29 deja se etelemi. Plus tard mercredi ekobima libanda, jeudi baoyo nyonso batiaki biloko na kati ya bar 29 baleka na JFM service, bakozwa biloko na bango. Merci. Message na oyo na bino mpona dimanche ya lelo, yango eza JFM service, frère na bino, papa na bino, leki na bino, grand frère na bino, koko na bino, eza JFM service. Merci. Eloko ya makasi sisa bidimbwa mikolo eza JFM service. Merci.